Congo. Oh Congo mboka te, mboka batu bazanga mawa. Nini lekani na kati ya couple obo zali komona mwasi ya kitisi elongi na sia zoko kotala batu te. Na kochela bino video pe abo yoka ndenge ni mobali azo explique ndenge ni azo loba nyonso, donc zalaka ka passion. Mena yeko pesa nanu mbote na ba nyonso babanda na biso kino lelo. Merci énorme na ba fidèle abonné na biso fidèle kauzi biega na pesi mbote poyo bando kota otikala na pesi mbote na mami longo na pesi mbote na fanta ma chérie ma chérie na pesi mbote talabuza tellement hein bozali pardon ba oya nga pena ya tongo de grâce di na pesi mbote na pesa sumbote na nani ba ya batu mususu atato na lali zo na moni kombo na ye e commenter e partager e lobby na yo ka gu po bango na peka mbaza na ba live nanga dama mona papa mbola bino na pesi bembote kuna na na ngambu ya Amerika kuna na ke ko pesa mbote na la mienne hein Françoise d'Assise na pesi mbote bien ke mikolo zo yo kala to mo na to za visible to comme invisible mais na pesi mbote Kishasa makambo, Kongo makambo, mokili mobima makambo, mekasyo ya mboko ekomi ya koloka. Donc couple bozoro mona, tango zo prepare libala na yepisa rabino, bande kwa landi. Libala ya kamarade na ote anta kate za jete. Libala ozo mona oyu, ezali deux familles sangane, tato osi sangane na kati ya kutim, deux bando ki ba tele miyona bazo tala fay na bino ezali po bakota. Bafungo la porte, bakota bafanda. Ko pesa bango tante. Mosusu bo solo la ka penza te ama mba fami me. Bo mwana na ka penza te. Mena fete ya tingami ya zala. Mosusu a yepo na mutema malamu. Mosusu a yepo na kindoki na ye. Mosusu ka ayo ki kane ba osa preparatif a mariage. Wala moteme baby. Ya ona lo bravo kom sa proje na ya mariage public na fami ainsi de suite. Nde kuna mngai. Zwana nutango ya koko na spiritualite fanda. Obongisi bongisi makamu na onyo so chango wana. Otiki yango na maboko wa nzambe. Apre si manango o rendre proje na o public. So na oza prete te. Yo wana musala da yoko keno kosenga ka li sungi. Ope si komunike na bafer apara kili kili. Bisika mamboka bafer apara e uto yebite. Makamanenge na ndengo. So ni mususo koyoko weba o mimajina ngote. Na bongo. Kuplo bo omona yoko kangani nyeleki. Abongisi libala na bango ti libala pe koma na suka te komi na zula nzola iku nzola nga inge mukolo ngo pe ko rate ekoki ba ya bakiti bazwi mbongo ba ya muziki bazwi mbongo ba ya sale bazwi mbongo ba ya ko coiffer bazwi mbongo ba ya nyoso bazwi ba mbongo na bango lolenge mobala kokela ki apesi pesi esili na bongo ba uti église ba sili si église ba bendani malem malem menenge zalaka après église boye bi que so ba sisi ko pambola déjà fête et kali pourquoi to kutana moi to fête ne na bongo na tango ba obongama po ba kutala ba ya ko fête bande ko ba bolingo kongola mtema mabe ndeko moi sina ndeko mobali ba vani na kati ya isika wa bazaiki wa bata ma isika wa biba bonga mapo ba yeba kukende ko nini ko yako bima na soare na pala sa sal kwa fete chofe kuna di banda miziki ezo beta ndenge zalaka oh libala libala e utaki na nzambe pe oh libala ya boye libala Esengo na likolo. Na ko bima ba bimi. Nuko zomo ba uti ko bima ba fi doner ba telemi pene pene. Pene pene. Ba mare ba koti. Ba mona kaka mizik e kata ni e. Kata mizik. Mbrou. Nenge fali akata ka. Rikite. Cha. Chiki cha chiki cha. Cha cha. Papa zo a mikro. Alo alo son son. Papa zo meka son. Ah. Batu bakati na mususu papa alinga yemba. Nde bazwi bongo, batale baluki nyo bakonye so bazotala.
Bah, il va ba ba téléphone, ma bandi ko la repelisa téléphone pour la nini. Pour ba ba kota la papa, nzembo a koyembe la mwasi na ye, li loba kito kwa linga ebisa mwasi na ye na entrée à soirée dansante. Na bongo papa, mais ki li sou sou sang, sang. Oh, mais tozo yoka yo, ba beledi, tozo yoka, tozo yoka. Ne bongo, papa bandi ko loba, papa dream a loba, a bandi ko loba. Boko yoka o video o maramuni ni papa lobi. Yango la tiki bino boyo. Ya kwanza nalomba sana msamaha. Umejua kwenye tumetoka, umejua kwenye tumefikia na mpaka saa hii. Wanasemaka ke probleme shetani apende vizuri. Kweli tulikuwa na vita na vita imeonekana. Mtu urumie sana. Mpaka saa hii tulikuwa na chunga chakula na pombe. Service traité venye tulikamata walitokea Goma pale walijirudilia huo magarini wakaenda na franka tu. Vrema munihurumie sana. Minajua haiko chakula, haiko pombe. Meni konore shie kuple sarayera. Mutu comprendre na muturumie. Pole baba. Tuko tu watoto wenu na tutaendelea kwa pamoja. Ama pardon, mutuchukulie kwa ile. Mimi tunawapromise kuingine seremoni tutafanya ya mzuri. Ama pardon, na mutuchukulie asante. Alors, shetani alitafuta ajitukuze lakini alishindwa. Salami bongo na Bukavu yaya. Na Bukavu. Bukavu eh. Boza boye pona nini. Na mouna ba commentaire ba tebe balo ba. Ah Bukavu. Eskokere komi makasi. Bine boye bi Bukavu te. Eh. Pona ba o ba ebi kolo ba linga nani. Ba yo kara swahili te na ye kwa interprete pona bino. Mobali ala bina ba invite boye. Allo son son. Na yo me la malala pona sokola mungongo. Bato apeli si ba telefone. Obala ya lobi. Awa boye feti. To sepele longo, to sepele longo na bino. Merci na presence na bino. Merci na ndenge. Bondimi ko ya ko akompanye biso na feti oyo. Mekasi. Boye ba tete. Feti oyo. Kolia pe komela. Ezate, na yuko na ndambo yangi, oh, feti nini, eh, papa lobi na mikro, bolimbisi, merci boye na soare dansante, yambo mwani mwasa kitisi mtu na sebongo, kasi koliana komela, ezate, bolimbisa bango, ba eskroke bango na service traiteur, eh, Congo, na mwani garso mwani na komantera lobi, il n'a pas à se justifier que chacun aille manger chez lui. Oui. Menga ina kote le melande ba service traiteur o e komi tina service traiteur. Donc yako melana yako lia izati. Pourquoi? Parce que ba pese ki service traiteur morombo ngokula la Bukavu kuna. Service traiteur tout la mwisi ya zaza a traite ngo nanda kuna e. Nga après mariage ndo goye bangai. Mais na sepeli na courage ya mwana mobali. A yebi pena kwa assume. Yena mwasi na yeba oke musika. Nzamba pambo la baomba kesu musika. Paske ba msusu. Ako bimata boyete na mwasi na ye. Mese an gar ki ye serye. Paske atali. Grandeur ya likambo. Tango batu bako fanda. Bako mirumire. Bako loba. Bako salaboy. Malamu. Ale kadiboso. A assume. Andimi charge wana. Nandenge na yebeli kinwa. Tula mwisi ya zaza. A otinda muta ya koloba. Na mikro. Mais tonton peda beta peda son son nazo mela malala pona sokola mungongo aye peda lobi aye penza a lobi assumé na mwasine ata ko mwasi ayo ki soni koleka
na yoki mutu mwa na commentaire kuna koma ki oh po ani koyoki sa mwa sino soni boy non déjà baba la ni faut ba ko assumer ba problème na bango ensemble ça s'assume. Il faut soutenir son mari, il faut soutenir sa femme. La femme doit savoir soutenir son mari, peu importe le problème. À moins que yiba, toi que na bomara ba to côté là ba nda quoi na soutenir te. Mais na makamulo se zali na nzela, moi si fois soutenir mobile, ne mobile fois soutenir moi si nae. Ningi mon mobile a sali, vraiment je l'encourage. Donc couple oyoyo qui sonne parce que ba pesa qui confiance dans service traiteur moko, service traiteur wana emeli bango mbongo. Donc na fête d'abango à mariage serait dans ça sûrement bana ko rassurer bango ningi balobi balobi abana ko rassurer bango ti ba uti église eh to ko ya to ko za boy bi ke service traiteur boy bi ke ya peut-être ba 17h 18h moni ke ya te to zu retard eh ba embouteillage pe ko manango ko ba ko manango ko selango makambo eh adios eh to ana embouteillage to zo ya pa 20h ah ba ya ka te 21h ba te po il faut normalement ba to ba ya kokuta service eza déjà wana ba tie ba bani ba chauffandise et tout ça là neka ele kana ba fête nyoso non. Et les canards bon. Baba n'a pas benga mutu ya service traiteur. Téléphone et les gassoutes. Benga mutu service traiteur. Na traiteur. Na 20h. Plus rien. Plus rien ne va. La dame, ce qui le monsieur, ne répond plus. Finalement, tonton Atali, Atali Nicolas, Atali Nassé. Natali Nicolo. Natali Nassé. Na kende wapi. Soki na masiyate utabo mwana nanga oyo asunganga akomi singa lelo na komi pe moto nanuna mona te niwaye koma feti kasi ya yo Yesu ebongoli histoire ya vie liwaka ya Yesu nde ebongo ma feti parce que akufa po biso to zalobiko ezaki esika ofa eto lela biso to zilobiko. Mais y a ba tonton fête d'abord bon sota mi matanga. Mais moi je pense que ekobo tabaka matanga te. Pourquoi boza makasi et laxi que combat ezali et laxi que mariage na mini oza mariage mo glorieux. Alors nzamba ye ba kolongola bino soni o muta tref service traiteur à la tisibino tike te soni o muta service traiteur à la tisibino et la taye moko na ebisabino ba benga muta service traiteur. Benga muta service traiteur a oyambate. Donc escroquerie est quotidien à niveau haut. Oyoka muta bomine to tazu apesi soki babi ba pesi soki $1000 pour balambe la bango soki $800. Oh pour autant de personnes. Nane ba yaka sérieux wana ba otelo pour 20 personnes c'est $300 pour 4 personnes. Quel est le buffet que vous voulez? Quel est le plat le plat consistant, l'entrée c'est quoi et vous voulez quoi? Nous avons quelque chose à vous proposer et nous avons aussi les cocktails à vous proposer hein et avec nos verres hein. Hey Nzambe, point de quoi cela baninga pas si bon. Baninga kangi simbongo na pas honorer moi si nae. Au bon lieu si fête d'abord au matin. Au lieu si moi la moi si sonne. Moi la moi si akè zoyo, même si vous avez connaissance, vous avez un camarade, akè zoyo po, oye bako servir na fête nae, oye bako sunga. Po ani ko ebisata mouninga avante ke, non neng eza bonaza la possibilité te ya ko ya et tout ça la, ope sa zong se la tambongo, asa makamoususu, comme ça yon neng oza service traiteur, oza sou client moususu, ozi bilo kwa no saleli. Po nani ni ko mela mouninga mbongo boy. Babi na buka vukuna jete, kuna melation, melanon nou vivant. Mélanon nous l'argent vivant. Mélanon ni le corps vivant. Boutou nanan. Oh vinini. Congola na vinini. Congola tana fin fond. Aga na problème. Hein? Bien que na kisa tane pétage et l'équipe makasi. Mais bino pena, na, vraiment. Vraiment. Ah. Non, l'isolé salinga y passe si on a eu kobete la bino. Et on a eu si bandekoni sobo papa li bal. Boza vigilant. Kokena bisika bis kende l'été ba sentiment. Te moninga nanga kene nga pena ke. Yeba nan degré d'affinité boza nango. Yeba pe ko vérifier si vraiment et si kozo ke ne ko loué, si kozo ke ne ko tika mbongo, si kozo ke sala mbongo no a pas si. Et puis ko kangisa mbongo mariage na kichese na Congo da facilité. Na mboko e pela moto na nolenge o. Mbongo e komi pas si po kangisa ta $1000 e komi problème na mboka o. Mais $1000 en osoko kangisi na pas si dépensant osiko mo ndenge ni ezo si la le quoi mou pépé. O kangisi on a pas si. Mais pour ici, là, ici, là, le quoi, mon pépé, n'amboka, oh. C'est comme, t'as moi, m'bongo, n'aie, jeune, à tout boye, à ça, là, n'aurait, moi, si, n'aie, bah, m'issou, bah, qu'elle est qu'au centa, qu'à ton, midi, po, comme, m'issou, bah, qu'elle est qu'au tchaka, ma boum, bah, distributeur officiel, à ma boum, bah, là, qu'à jamais,
il faut ba yako sangisela ba mbongo, il faut ba yako ba betsa ba tumutu na ba faire part. Moi mobala ba ta bominzo to na etala makambo ikomeli. Ndamba sunga couple, abonnez-vous.